Donc lelo bozozwa biographie ya vie ya Chantal. Nanzela ya meilleure amie na ye, camarade na ye, oh Chantal abengaka mère, chi, ya ba chimène, ya ba kelos. Donc le no yambela bino chimène qui a la ba kelos, tozana mituna, muto pazana mutuna, o ya lingaka ayeba, ya vie privée ya Chantal, concerné vie ya Chantal, na zawana boko mamituna na bino tokotanga, ya malamu tozu ya mabeto. Bonsoir. Naba o ya ngai. Oh ba soutenara Manuela Kitoko ba bonsoir na binoa na moni bokoti ebele mbote na batu nyonso ba bonsoir ba bonjour na bino ya bino mama ya bana 5 vrai chéri na bino yeyo mama bana 5 Manuela Kitoko moi sinzambe elobi ba soda makasa Manuela Kitoko ba mbote na bino bana groupe messenger ba mbote na bino nazomona ba soda makasi ba soda makasi Fabiola Makaya Fabola Makaya babiki pa masokele bikie di baliaka landula Fabiola babi basoda makasi linda babi linda Manuela Musukisi baby igete tole kandoki ya Chantal wana ba faux compte nanga Manuela Kitoko mama bino azana toujours pour na bino Manuela Kitoko akotini bana membre babi Rachel ba gros bisous ba soda makasi na zana bino na fin na otika bino te Manuela Kitoko eloko ni Manuela koti peuple congolais ezana batu mususu balandaka biso bayebi ba guerre tozaka nango banda début tina moment otokomi et après na batu mususu balandaka ba guerre na biso bazo comprendre te peuple congolais ba monika Manuela Kitoko atie photo moko boya salaki en direct azu photo a lancé la mire na ye na kati ya direct na ngana lancé ki photo o bomona ki ndeko mwasi na lisuble bakangi ye lisu ezobimisa makila ezalaki ndeko babengi na kombo ya Chantal Ibola lelo ngana ye lina no rando te mena ye to banda ko expliquer to kenena na banana to ya to solo na na bino na zana mupaya spécial o ngana ko yamba lelo no sala musala nga étant que Manuela Kitoko étant que journaliste étant que chroniqueur na koyamba invité nanga po balobi mansu to bandaki kotambola toyebanaki manso ya mokili matongi elekaki biso mbeka donc lelo na koyamba meilleur ami oya bengamaki mama camarade nyonso ya Chantal Ibola o basalaka ba secret na Chantal Ibola peuple congolais adingi ayeba ba vérité cachée o ebatamaka na sima ya ba direct to salaka lelo nazo yambela bino ndeko ba bengi na kombo ya Chimène Kiala Bakelos meilleur ami ya Chantal Ibola o balobi ke bazalaki lokola ceinture na pantalon elie Chimène elie Chantal elie Chimène bakabola ka nyonso sofi kaka mibali donc eloko etikala ka Chantal Ibola na Chimène ba partager te ezaka mibali pona bana balatisa na babilamba donc bazana makambo ebele o basala secret lelo tolinga to yeba vie ya Chantal qui est Chantal Azanani, tout le monde a fait moi de sur internet, il est très Azanani ici. Donc, on a zaki nango ya koloba na pour le moment donc mi tourner aux aléanga, ba réponse est ya meilleure ya mi à Chantal. Donc direct on a ça les a uniquement vie à Chantal pour na bateau ba yeba Chantal Bolate, beaucoup découvrir qui est Chantal. Moutuni na dekarabi sur internet asala makele la azanani avant da wapi à vivre en deni donc lelo boyo kama solo ya Chantal Ibola nazala ki avant na yamba invité nanga na linga na yebisa na message ninga lancé na Chantal criminel moi c'est trésor onzo et toboka Chantal Ibola omoni nga Manuela na linga kayote tina kokufa donc naza penande naza souci soué na ngeza omoni boloko oyo bana na misatu babetaka soué nangeza ke yo faut se retrouver na prison wana baninga baza ozanga mobali ozangi ndaku ozangi nyonso donc soué nanga mission nangeza ke ozanga nyonso ba audio oyo tielinga na bane ko sola ko ponga so na koti na groupe nanga na salle ezake Chantal aza boke ofinga ye na moni ba che photo Chantal attaqué donc to beta kaka mabena yo donc na munoko nanga na ko beta jamais malamu na yo na bane ko tonga pena na obeta lisoleza ba ujone ezanga eza penanga ndenge yo bande ko luka opanza libala na nga relation na nga na John
alali batuna yo alali kisimbo yela inga John alali atiki azongeli Manuela ne oui mobala solo na lali sibino kawo kota bolingo John azana mwasi na ye asengi mwasi ne pardon donc ngape souwe na ngeza ke moni yo na mobali wana shege ozanga ye bana ozangi ndako ozangi yo o se retrouver na boloko souwe na ngande yango wana donc alors on a zaki no message au peso ba audio te yo zaki na baninga amitié obimi na eloko na maboko te okomi ko luka ba biloko na ba WhatsApp na nga ya mikolo okozwe eloko te audio te za 0 eze eloko te ya mukinza bozi na benga invité na nga ya lelo ba feza connecteur Chantal Ocheba audio yoka ndeba lukara vi oui na lukara peno kende boloko o se retrouver na boloko bakangi ozangi nyonso souwe na nga yango wana mususu te mibale te moi place ovandaka na bikoko wana peno zanga nyonso place ba sachet ba olia mbala yo pe na monio na yoki ke Chantal akoma olia mbala na ba sachet sikamo wana nga na zwi kimia tant que yo no koma olia mbala na bango te oui no lukelo malheur makasi Nacha bafle po boyoka bien. Oui, allô, bonsoir Chimène qui est là-bas. Bonsoir. Bonsoir. Boyokanga. Bazoko très bien na tchepa. Na tchelio bafle. Très bien. Bonsoir Chimène qui est là-bas. Meilleure amie à Chantal Bola Oto Yeba qui on a combo ya mère. Bonsoir maman bandeko ba Olanda biso. Ngai dirait que le eza uniquement na posa po eza na peuple congolais o bazolinga ba yeba ba vérité sur Chantal mais avant to banda bonne santé maman Chimène. Ah santé qui to quoi tout va bien nyoko malam. Na tete. Boni papa mama lupango boni mobali na biso libala. Na pesi bambo tu batu nyonso bazana direct boss tenir biso ba gros bisous na biso. Ah Bambote wana Mama Chimène avant to banda en direct na biso na bongisa ki keke mituna oyo peuple congolais balingi ba yeba to yeba ka Chimène ki ala meilleure amie ya Chantal mama ya Chantal donc nyonso ya Chantal meilleure amie meilleure amie mama na ye anga niveau za camarade na ngati. Ah, maman, ok. Oto, ebaki maman ya Chantal Ibola, Chimène Kiala, yeyo. Chimène, ba question eza ya nga, ba réponse eza ya yo. Naza, premièrement, na lingi na yeba. Naza na mutuna mo na lingi na tuna o lelo. Na lingi na tuna yo mokilingi yeba. Eloko nini, esali ke, yo na mwana na yo Chantal Ibola, bokoma na niveau o bokomi na internet, babiloko ebatamaki na sa mesa nyonso ebimi na mokili. Eloko nini, boweleli na ndeko na yo mwana na yo nyonponga na kobenga po bokoma ki bokendaki loin donc mwana po neto zaka na bana bazaka ba camarade na biso nyonso ya biso donc même chose pe na Chantal Bola o azaki nyonso ya yo meilleure amie mwana eloko nini esali bokoma na niveau oyo boningisi mokilo fait ponga na yebaki Chimène na Chantal inséparable. Mais eloko nini esali ke bokoma na ndeko na yo na niveau oyo nga na tie caméra bandeko basolanda biso eloko esali bon eloko esali to koma na niveau oyo eza Chantal azaka to benge bisexuel hein pour alala na basi alala na mibali Chantal Bola abimaka na Angelos Chantal Bola monaka photo moko boye Angelos bakangisaka na bapati na bachocopik na nganda na bango wana na bosani kombo nganda quoi Jonga je crois voilà Jonga je crois allez et ça là est bien te azwa photo wana yo Manuelo ebi to na opeka tuzana na groupe memela bisongo na abanda bon to banda kotonga bango de A Z tonga to sisa le photo nanda kwa Angelos to tonga ngo de A Z ana bakiti ya madunga te loka madunga te mote ndela pauvre tonga pesa ndeka to misana ekusa naka moi un jour boye adresse nanga et bimi na net pour ne pas expliquer bien pour comprendre bien décembre tango Chantal ayaki chenga comme je sais qu'elle sait pas lire ni écrire nazoki enveloppe
monika nde batindela biso bacourrier nde bakomaka nom prénom na adresse nakangaki yango photo nabwakela Chantal ntango nabwakeli Chantal boye décembre mpe deki bapeti mpe deki kaka boyebi kaka baperiode yango namona capture yango na adresse nanga na internet nakosa bino te esalanga malili na nzoto namona mba moko ya insécurité ya bana nanga naloba moto naza na ye soki capable ya kopesa adresse apoko zoba wana lele wana ya kisita asalaki ye chantage comme ye Chantal asalelaki ye zuwa ndenge amonaki ye na pati mpo pati mpe bisexuel ndenge amonaki bango na susi asalaki zuwa na zuwa wana sikoyo tellement nga nazalaka na rando na bango soki bozo se rappeler tobebanaka boye tokotanaka na net oyo nayaka koexplike histoire ya papa ya Suisse oyo nayaka koexplike histoire ya papa ya Suisse sikoyo ye Angelos asalaka Chantal chantage soko olingi nazonga pembeni na yo pesa biso adresse ya Chimène Chantal apesa adresse nanga comme ayebaki ke pembeni nanga gendarmerie eza eloko eya te wi apesa adresse nanga yango eloko esala nga Chimène nde yayaka kobetela bino bamasolo oyo akondimandimi akondima te tali bino de toute façon j'ai des comptes à rendre à personne nga nazwa décision nanga nalingaki lisusu azala pembeni nanga te yango nakendaka nanga yango mpe esalake aya kosala video oyo ayaka kosala wana aloba oyo epala aloba namonango tellement banal tellement pas yango mpe esalake na réponda te nakenda na kwa nanga na banda voilà réponse nanga Manuela sur question posée kai ok mpona bandeko bocomprendre bien te ezalaki na période moko eutaka koleka Chimène Ikiala bakelos Bambi Mumba bazalaka na mwa baproblème barando na bango oyo esali ke Chimène Ikiala wana à l'époque naza na Chantal na Chimène esali ke Chimène aza na rando na Bambi na Angelos tellement abimaka na Chantal Ibola Chantal azalaki entre maman na Chimène na Angelos soki Chantal azwi parti pris ya Angelos barobe balana Chimène soki pe Chantal azwi parti pris ya Angelo ya Chimène Angelos arobimisa vérité nde bazalaka ba lesbienne Angelos azalaki déjà prête ya kobebana na Chantal ayebaki ke soki babebani na Angelos aza na ba secret oyo ya kobimisa nde balalana bazalaka mwasi na mobali ekosala bien te Angelos akweiselaki Chantal Ibola boy nga naza na posa ya adresse ya Chimène jour Chimène azokoma adresse na ye akomaka ngo na papier tozalaka biso misato na groupe Chimène akoma adresse na papier akanga ngo photo abwakela biso na groupe ndenge kaka ezalaka barando tolandaka na ngambu mosusu bandeko tozali na bango barando tomona bandeko wana ndenge ezalaka na photo ya mutu songolo bazokomante bazwi adresse ya Chimène bakangi yango bakomi kobambango na bacommentaire omoni Chantal Ibola trahir yo ye mutu atindeli biso adresse na yo avant adresse ya Chimène ebima Chimène na tiaka bapapier moko ya Chimène na mire na ngai ya makambo ne ya ndako mbelakisaka adresse te mais ntango toyokomona ngai na Chimène na bapapier wana ezala te kaka adresse ya notaire moto ezalaka na bapapier wana adresse nange ezala wana sikoyo ntango toyokomona bandeko na bacommentaire oyo bandeko nde tozalaka na bango na barando baobamba na bali news bazobamba pa na biso soki moto asala direct babambi bapapier na tozwi papier wana tozuma na Chimène obi mère papier oyo bato bazobwaka na ngambu ya bana matete mais eza papier oyo yo tindaka ngo na groupe okanga ngo tozalaka nga no misato ekomi na maboko ya badiversaire ndenge nini tozongela Chantal na groupe Chantal tobandi kotia ye mulunge oh te mère problème ezalaki Angelos mutasengaki ngai Angelos mutasengaki nga adresse non atindela kaka Angelos nga na yebi te po eza na eloko musu na vie okoyi kowanga nango te tant que yo yebi ke tozalaki biso misato eloko wana ekomi na maboko ya adversaire ndenge nini nde Chantal ayebisa biso te napesaka kaka Angelos me natindela ngo jamais na ngambo ya bana matete tosuki wana eza bongo te mama Chimène eza bongo exactement eza vraiment bongo
Nazaraki na question ya mibale onga na ngena tuna o mama Chimène. Batu balingaka bayeba. Batu balingaka bayeba. Chantal Libola o tomonaka Chantal akangama esika moko na cuisine. Asalaka ba live. Chantal Vanta, Chantal abongana nyonso, Chantal Jardin. Donc tomonaka Chantal na monaka kaka Chantal asalaka ba image na cuisine. Lelo peuple congolais linga yeba. Mais quand on peut expliquer biso ndaku ya Chantal via to ke non ndaku pot Chantal Azavanta. Pourquoi Chantal Libola sale la biso ba direct ki kaka na cuisine? Batu balingi bayeba condition ya studio ngo ezalaka ndenge nini kuna na kati. Mais quand on ko betela biso via ndaku ya Chantal, po to mona ka cuisine. Allô maman. Allô. Oui, tozo kayo. Oui. Olandinga. Na comprendre question na ote pour appeler Kota Kinga. OK. Question na ngeza boy. Peuple congolais, ezana bato ebele balandaka biso na ban direct. Des fois au mona Manuela kitoko na ko sala direct na toilette, na cuisine partout, na salon, na chambre. Pourquoi Chantal Libola akangama kaka banda na yeba Chantal asalaka direct na cuisine? Pourquoi asalaka direct na cuisine? Condition de vivre ya Chantal na studio wana ezandenge. Ko expliquer biso moto moni jardin, Chantal a vivre na ndenge nini? Vina ye na ndako. Expliquer biso na ndako. Nandenge ngana Katae. Excusez-moi, appelle moko ekota zela. Oh là là. Katae. Excusez-moi vraiment tellement aba mutu moko o déranger on dirait ba la tena sala live yo. Okolo balelo. Ndenda boy pona ndako Chantal azaka to loba avant na Saint-Ouen. Mais à côté libala pas trésor. N'a pas trésor wana eza studio. Et cause à mon studio mo eza bon et cause à la terre. Mon studio mo comme qui ezaka mo cuisine wana kande bo mesana ko mona cuisine, toilette, douche na tonda ba funde télé, bazo mo rideau mo roboye basala ke bakabola ko sa bango ta mo chambre ka mo mbet mo bende ko tuta ba peta libeta ba compte wana e ba 150 € wana. On a chambre na canapé na bango ba o ba canapé pour quand tu aussi ba vandela ba voilà quand on a salon yango et tellement bien te yango film voilà réponse moi studio moka mukie za penda mukie ya penda mukie manda ka bongo na bana simbati. Donc, si je comprends bien, Chantal avandaka na studio, moi studio, moi mouké, azwa lisusu li puta tchana katika, tu peux comme une chambre salon. Voilà, c'est ça. Donc, na kati ya douche à Chantal et tonda baki funde belé pour espace ezate. Et l'ende kuneza studio pour komba bomba pour masquer dido. Sara on va na studio. Tuna bato bavanda na studio nde bazana banda kutonda baki. Oh là là. Sikoyo, to mona ka Chantal azolobela bilamba ba forme ba nini. Siko bilamba ne vandaka wapi ponga mona chambre ngo ndenge akabola ngo pourtant to sola na groupe na mona ndenge atia barrière inga tia na kati ndako na studio. Siko bilamba na ye evandaka wapi? Bilamba wana azana placard. Manila, bilamba moyibi. Bilambo iba to panda so le tata kolobela bilamba moyibi aya kolobela bilambo asombi akoti magaza sombi bilamba moyibi aya abomba ngoka na kati ya studio wana kaka na ba pointeur abomba ngoka wana donc azana placard a malonga te ngana mona mwa elo moka mo ba mo etelema esala ipasila ba ningana wana elonga mutambongo mote mutambongo ama malunge zate. Donc il faut comprendre bien pour mère Chimène Msusu alobarani na moi fier ngana nazo expliquer bino. Donc Chantal avandaka na studio asala barrière a inga na liputa na kati ya studio. Siko na studio ngo azana place rozana placard donc abeta ba mabaya pona robonga biloko moyibo ya kolakisa biso aye auti na bilamba bo ya lakisi biso. Donc abomba ngona ba donc on ça pas même na placard. Donc soi-disant
soit disant mutu mbongo, soit disant sabes, o la bien mais o zangi placard. Maman, ba défect c'est belé. Si qu'on a linga ina tuna, na une question sous peuple congolais linga kayeba. Chantal toyebi ke na Congo a coufé la bana mi balé. Na Congo a coufé la bana. Moi le chargeur là-bas je m'assois là. Olobi biso toyebi ke Chantal a coufé la bana mi balé na Congo. Donc na total Chantal azana bana combien na oya coufé la faut compter na ba oya coufa mi balé à Congo na poto. Ana bana combien? Nga yebi 4. Na yebi 4 a na poto. À part ba oya coufé là na Congo na yebi 4 awa. Siko na kati ya studio wana bavanda na bana combien nanda po bat ba olinga ba yeba. Donc Chantal Bola mama bana 4 avanda na bana combien na studio? Na studio na à l'époque babanda vanda 4 personnes mais Sergine papa na récupéré babanda tana o mbali ki wana kabila to kabila na ye mobali. Et bon bana mi balé au côté wana misatu donc Sergine azapa tata na ye Kabila bazana bango sikoyo moko mibale batikali mususu baza wapi? Moi ne Ornella bavanda na Saint-Ouen kuna na ndaku na ye wana o baokanga kalate moi na wana mususu kombo ezoki manga papa na ya récupérer depuis tant ba placer bango na foyer papa na il fallait que récupérer Ornella na mwana ne papa na récupérer mwana na tika Ornella kenda foyer zo mwana bokola mwana kitoko papa na mwana na te éduqué na bana Chantal Bola nyonso te mwana na éduqué pardon papa na ki pa ke bien nyonso batika liwana OK, merci. Donc pour na ko éclaircir les sous et pour nga nazana pour comprendre pour direct o etika les biographie ya Chantal Bola. Donc Chantal Bola za maman ya bana 6. Akufela bana mibale na Congo, awa na poto azana bana 4. Mwana moko uta na zemini na Kinshasa abota ye awa na poto mais azwa de zemi na Congo aya na zemi wana na poto ezande mwana ngoye wana nde Ornella pa uta na Congo. Oui, ye wana Ornella. Alors, il faut qu'on éclaircir tout bien pour donc bana 4, na bana 4 au Chantal, abota awa na poto, Ornella, Sergine, Kabila, na Britney. Na Britney, moko kombone Britney, mona azaka bien éduqué na papa na kipake bien kombone Britney. Donc bana 4. Ayeba mona ana tilelo azaka na contact na bana nga ba solo la kana bana nga ba benganaka mena mama bazaka na contact. Oh là là. Donc Britney moi na Chantal oyo akenda papa na ya zwa pe na lingarate moi na za na contact na Chantal ya garda toujours relation moi na wana nashmen kela bakelos. Donc na expliquer bino na bien peuple congolais tant to finga naka ozwi muto zo finga Chimé na tuna na mutuna na pona sangiselo ko na beta. Chantal abotina combien les tata? Chantal abotina mibali combien? Abotina mibali 4 comme ana 4 bana. Pour moi na ana tata na. OK, merci. Mère Chimel pesanga mwata muke na expliquer. Bande ko na ngande to sala ka rando oyo. Eza na muninga moko tellement nga sala lokwa misu makasi ba pimela mayele illettré, azana ba handicap mental ya nzoto makolo nyonso. Alingaka lekela baninga na mayele boyo kana mutu afinga ka Manuela Ndumba Manuela botana batata yo ndeko mwasi Chantal Bola boti 4 bana to baka boti na 5 mibali po bana na mibale akufela na Kinshasa eza ya mobali moko na porteur donc bana 4 aboti na poto donc il y a 4 mibali Chantal aboti na 4 mibali yo nanga na boti na 2 mibali na boti na 3 mibali na muto aboti ba papa mibale Chantal yo nanga to boti tata parce que yo lekelinga ponga na boti na 3 papa yo boti na 4 na 5 papa donc ngana yo babenga biso ba tata Chantal aboti na 5 mibali na pinga batu bandumba na 5 mibali o Chantal oboti na bango siko yakanga Manuela na longolo na ba defect ngai ba botolinga bana kala mingi te pas même soki 3 mois mais yo Chantal ba botola yo bana depuis mwana na o azana 21 na wana azalaka na 4 ans mwana na yo zongo na 18 ans donc veut dire que yo nanga to andenge moko te nga ba botolinga mwana pona beta mwana mais yo ba botola yo bana po obanda ko melisa mwana mela diamba bakuti bana mibale belé na ndaku na yo mwana mela diamba na loyeli ambiance mibali bazalaki mwana meli diamba
eza non infraction maman irresponsable okokende ba boîte osundoli mwana na yo bana no pa ba camarades yo ba do vana so place nyongo no vana po yaka pare osundoli bana pa ba camarades ba botola o bana wana nyonso 4 soki 3 ba botola o 3 bana oya avanda na fera ye kala mingi ta zongi na 18 ans mwana na musu Britine avanda pa tata na ye mwana na musu Sergine oyo mobali na yo trésor abitu atobola avanda pa nzengele ayaka pa na weekend sko Chantal nanga ba botoli bana na yo biso mi bale ba benga ngoni biso no ba botola biso bana tipozo boko la bana 4 na ndaku te ngana zaka na bana na 5 soki boye barate soki Olanda botoli mutu mwana ba okende ochalo kwa mamingeni ba chona ndaka mukie po ba yebisio ke nikolo bate bana bakozonga ka lisusu te na vie ngaya nga bana eza punition po na betaki ko bete za mabe mais Manuela mama responsable bomona ba télé réalité nanga ndako na olakisa ba chambre ya bana posé mama responsable na beta comme maman nyonso abeta ka mwana komi na puberté mwana otiela ngati grodo tant que africain na beta mwana nanga pena na beta on ndimaka devant mindele ke na beta mundela ebisinga non ici ce n'est pas africain il faut parler avec sa bouche il faut pas taper donc mundela pekisa ko beta ngana beta mais ngana tika bana pa batute na kende kotala mobali nanga John na tie bana nanga na car inde direction Paris na tambola kana mabata nanga donc Chantal ngana yo tozandenge mon côté donc yo soi-disant ozokumisa Kabila na bandi na bana mama responsable te Chantal yo za irresponsable donc presque likolo ya 15 ans maman irresponsable na l'état neti Chantal sans trésor au moni mwana na Chantal abota Kabila sans trésor ceux qui ba kaboni na trésor pour trésor muta garda a garda Kabila zara na responsabilité il y a trésor mutu abima lokola moi c'est à trésor ezala chimène donc na l'état Chantal aza reconnaître qu'avanda na bana donc yonanga to andenge moko za reconnaître donc l'état yebi que chimène muta boko la mwana na trésor ba moi na mobali Serge Nzengele papa na Sergine ba yebi cousin ya Abicho Chantal yoza mutoko ba do fungola rabatu mbanga te donc oza fimo ko zo leka na internet ndako malonga te ovandaka na studio obeta barrière inga douche na mobulu jardin oyo sale la biso ba direct ezaka jardin te mezaka nzela ya passage pona batu nyonso ba immeuble ezan passage ezan nzela ba chango ko ba voisin ba leka ka ezaka jardin na yete po ezana batu mususu ba vanda wana eza passage yesi ko tellement ndako eleki mukie akomisango lokola jardin na ye mais eza jardin na yete. Merci. Donc au mona ke fimo ko soko leki ozo finga batu o finga muto Manuela neti nga lelo na ba no loba to solo la moi si o ayebi na kokoma kombo nete ayebi ko tanga te analphabète lokola Chantal o luka rando na Manuela Chantal okoleka te lelo na yelo pe to solo la to solo pour les montants to gangaka peuple congolais a comprendre raté donc moi si le quoi yo Chantal ko telemato fungola munoko lo ba ke Manuela ba beteli yo bana Manuela boye Manuela ti avandaka abundo mo ti a changer ndako a changer ba chambre po na obongisa ko ya bana nzambe bazozonga mama irresponsable te mama responsable donc na soki bazwinga ezate ke opo kinganya loba ki to na sundola ki bana te eza pena na beta ki na reconnaître pas mundele ki na beta ki mundele pa la kisinga ki a na poto ba beta raté ba punir nga eza punition parce que eza mbala liboso na sala acte ya bongo na sala acte wana ya ko beta donc eza to pe sa temps na temps pa na nga bazozonga mais ya yo Chantal oza irresponsable ko le kanga talaka ko kimisa Sergine l'état sengo ba oya ko zo Sergine o kimisa mwana 6 mois avant nana okota siko libala pa ya bicho mwana kendaka classe l'état landela ko donc yo nanga yo bachela o croix pa mindele okoza na mwana yo moko te sans responsabilité ya mutu mususu na mupanzi donc ngana yo tozaka moko te différence yana tolingi to kene na question mususu mère Chimène qui a la bakelos nazaki na question moko boye na ina tuna yo oyo mokili mobimba elingaka eyeba histoire ya libala ya Chantal eza na batu mususu ba nungu neti biso ba oyo tozala penza te toyoka ba eko mais vérité eza kaka entre yo na Chantal parce que yo batu toyeba kike
lisolo yo ko bete ya libalo eza lokuta te parce que toyebaki Chimène azalaki monteur. Au monde eloko babengi monteur. Voiture sans monteur et tambolate. Donc tout le monde dans l'Arabie sur internet toyebaki que Chimène kela bakelos azalaki monteur ya libala ya Chantal. Batu balingi ko tuna tolinga toyeba. Ezalaka ya solo Chantal abenga. Est-ce que histoire ya libala Chantal ezalaka fondée créé que Chantal Ibola abala trésor? Question wana mutako répondre biso na histoire wana ezakaka yo Chimène kela bakelos parce que to mona Chantal azo confirmer mère balusa caméra na mère c'est bon to mona Chantal azo confirmer que osombela ye robe ya libala toza na posa to yeba ba détails wana pourquoi balobaka Chantal abala mobali. Pourquoi batu balobaka ke Chimène mutabalela et trésor? L'histoire wana ezalaka fondé to ezalaka ya solo. Zwata peno expliquer biso. Ok. En tant que maman, binomo et puis maman soka zoba ça maman ça la cabe fort et belé. À vrai dire avant on a comme à place wana nena bete la binona mwelo muka mukie. Ezara mkomo bo eto vandi. Tout le monde a na internet anelka abwaka ba fiançailles na ya abwaka ba vidéo na ba photo na bité sur les ba photo o yaka liboso be ba vidéo ma ka bwaka ka elo mo pesala ka ke makambo libala na. Oh là là Chantal la péta les plombs. Nene akosa makambo na liboso nanga ngam na peta beta on internet. Mes photos téléma, mes photos sales, l'eau comment pour être prouvé. Ah, vous faites l'eau mon photo prouvé. Moi, à l'époque, tu as qui n'a rien ouais. Tu dis bon, ok, ni tout ça. Tu décides, Chantal faut sa fiançaille. Chantal, tu peux faire sa fiançaille, ça qui n'est ni. Zela. Maman Chimène, n'alika katonon koto. Bah tu vas comprendre bien. Olobi eloko moko boye libalango boyoka bien maman Chimène pour la ligne publique et comprendre biso mère Chimène a tourné à lobi ke ezalaki Chantal libala ne akosaka biso ke abandai ko préparer ngo 2 ans 3 ans passés na yoki Chimène kela bakelos a lobi ke non libala Chantal babandai ko préparer ngo jour Chantal amona ndeko avandaka na Anvers basaleli e fiançailles na butu nango likanisa libale banzi loba tozolanda. Effectivement et banda wana après c'est là où tu commences à ba projet to ba to sa nini to somba nini to sande nini et ça qui peut denga na vanda bien to somba bien et ça qui boue Chantal il faut kato bandela ozobima mukie na écran kato bandela non bima mukie oui faut kato bandela vela katanga i bandela kuna omunu mukie na écran boze ya bolimbisi ya Chimène obima mukie ezaka bien mutazolo babozo mona e bien. Oui, tozo kayo. Obengi caméra te. Mais non, na bengi caméra, yamba caméra. D'accord, ok. Ok, tosuka ki place oyo, tosuki place oyo lobike. Jour moi na wana Anvers à balaka, nde asalaka fiançailles, nde jour oyo na Chantal bozwa likanisi ya fiançailles na butu. C'est ça non? Donc ça Chantal passe à la fiançailles. C'est ça. Ok, continue no yaya. C'est ça, exactement. Après, bon, tu commences à ça déjà, tu bandaka, tant on a mis ce tika biso, tu commences à ça, bah, programme, deni, tout ça là, bah, projet, ah, raïbe, que massa linga bala, tu bien massa moana, c'est la même, hein, pour rester ça déjà les souté. Linga bala, nga boule, nga zan là. Ah, bon, on ponga les leçons, on sa projet na bala, on sa projet au bala, à pia katia. toyebi ke famille edaka na moment kobala bazoka mwa ba problème moko elekela bango na famille kuna po famille na ye ba préféra ko lia ça la fiançailles
ndenge déjà sa boti ebele basalaka libala mbala moko tellement mobali na ye alingaki te mobali na alingaki babanda na ebandeli à partir ya bafiançailles ye paswani sa famille na ye kuna esenga kaka ifo kaka basala bafiançailles famille na ye esutaki na kutu tobwakisa na biso c'est pas important ezalaki ke il fallait que famille ne kaka baya olamba yaya na dernière minute famille eboya kolamba wana une semaine 2 semaines avant tokenda na kosomba robe makambo robe kutu na lobela yango seko ye mo déjà beta omena osepela quand même Chantal robe wana pe okata ngo en public na osepela po eza mbongo na ngai mbongo ya mbali na ngai eza mbongo na osepela mpenza okata ngo na chaussure olataka na osepela mpenza na bag mpona defisa ope na mbongo ya papa bandeko mbongo tofutela sale ezalaki mbongo na ngai ya likelemba nauta kolia po tobandaki kosala likelemba aloba na ngai na defisa yango afutela yango sale ezonga te mbongo wana masanga la plupart de masanga à part 700 € moko akendaka kodefa pa mwasi wana kutu bozela nano oyo explike bino histoire ya 700 € akendaka kodefa ana après oyo ekreelanga baproblème na trésor bamasanga mosusu moi quelques personnes mpe bayedaki bango me bamasanga mosusu nga na mbali na nga tosombaki surtout bachampagne urbain moto asombaki babiare mosusu mpo tofutango na carte bancaire bapreuve ezali tofutango na carte bancaire na nga mosusu na carte bancaire bapreuve ezali biloko olia mosusu bapreuve mpe ezali maintenant le problème c'est quoi le problème c'est Chantal lelo ata azowangana ke nabalela ye mobali te nakosa bino te bandeko na nga echange na ngonga eloko te mpo mokili mobimbe yebi na baoyo baoboyo oloba bayebi ke libala Chantal chimene moto abalelaki ye mobali malta na nga nakosa operdre temps te ya kolobaka ebele kokota na badetail ya makambo ya libala ne narepetaka yango nachangeaka parole na nga te nabalela ye trésor po azalaki mwana na nga na eda ye na makambo ebele ata lelo azotelema devant peuple congolais kwa ganga boye chaku kaka chaku eloko nzambe apesa o Chantal eza maloba à part maloba oza na eloko te oza na eloko te ya koimpressionne nga chimene eza te mafinga wana nyonso oyo opinga yaya yakopinga nga mafinga nyonso opinga yaka na bapreuve nango donc oya na bapreuve nango te na omono c'est question na ona répondre là question na nga o répondre mais ezaka ka clair te pour nanga libala tango tosalaka libala to organiser libala nalingi to banda na boye naza na liste na nga nde na bandaki bagi oyo Chantal alakisa biso ya fiançailles bagi ya fiançailles o Chantal achaka boye o chambongo no na kati beta biso lisolo bagi na bagi wana na sombango tenga na magasin me na defisa bango oh là là toke na point ya liboso bagi badefisa ye mbongo po asomba bagi wana eza mbongo na opoti lelo mbongo wana pesa te ebongo robe kutu alata eloko akoloba te robe yo moto osombela ye okenda komixe lokola mwana moke azobaluka robe able o Chantal alata ya libala moto asombela ye yeyo mama na ye yeyo camarade meilleur ami ye moto asombela Chantal bagi na robe ebongo brésilienne o Chantal atia na mutu na maquillage muta maquillage na sapato ya nani bon brésilien on a qu'on a expliqué bien pour bien comprendre à l'époque moko bambia kenda à Chine na pesa ka 700 € na pesa na kabela 200 € pour na participer na billet na 500 € yanga pour assombela nga kabela assombela nga mesh na kina déjà na ba mesh amilai pour d'habitude na chaka ba 38 à 40 pouces qu'on a linga penza moi ba 50 pouces eza sous moi milai lisusu bambia kenda Chine akino mo ba bilamba mo bo bateka na ba mabele po nga na façon na monela bilamba ngwa bilamba ma sumbi linga ba bilamba pele na ya okute na yo na Chantal na groupe au la sabino webinde na peta na ebisa bambinga na tini tatikalo tinda oto ke sombela nga bana bilamba na tinda yo makamba bilamba te na tinda yo sombela nga mesh tina edaki yo pona biye na yo ezalaki po osombela nga mesh tellement siko amonaki tellement siko yo biso nyonso to comprenaki ke bambi aliela Chantal abenga tante ya trésor
moko boya ki abetaka shin kin atuna epo bavoice wana na zana atuna mwasi wana likambo bamesh wana mwasi wana ekutake no aloba komba bambi te me aloba ke mutu wana aza lokuta na Chine batekaka mpo na mesh ata ya 350 euros 400 euros ou 500 dollars batekaka ba 8 à 9 à 10 boules soki mutu wana azoloba na bino boule moko 100 dollars akosi bino boule moko 100 dollars mpo tosomba yango mpo toteka yango na combien tosala nini na Chantal toyokana totindela ser wana mbongo mpo nga mpenza personnellement nalingaka sac nalingaka brésilienne nalingaka chaussure elamba encore je m'en fous tu vois mais nazalaka mpenza na biloko nanga misato wana nalingaka komanka yango toyokana na Chantal ke totindela ser wana mbongo totindela mpe ser wana 1500 euros ser wana tinda bameshe yango bomona bameshe oyo Chantal akoma koteka ebima ndeti ya ye nga nabima ndeti mwa mosala ane mesel contraire kabelo na nga ya mikuse nazalaka nango nadefisaka ye yango azongisela nga loba tozoka o naloba ok wana na bameshe ona nalata ye na libala na ye ezalaki yanga voice eza te bameshe wana ezalaki yanga eza tuna moko mosusu tobimaka tokendaka oyo tokenda limu tokenda Champs-Élysées tokenda se balader na Champs-Élysées à la limousine bameshe oyo atiaka wana babrésilien wana milai ya 38 pouces yanga abungisa yango na salon akendaki kosala suki basali ye suki mokolo akenda kolongola yango abosana yango na salon wana bayibanga katikati ya bameshe ntango aya kozongisela nga bameshe même si bameshe na nga Chantal eza ya koka te mpe kozala bayibi nga zela nabenga bango nazongisela bameshe wana nyonso akenda na salon wana so disant batrouva bameshe te oyo ndambo nazongiselaki ye adefisaka yango lisusu mwana na ye ornela babungisa obomoko na osenge bameshe na nga oloba na nga nini mer napesaka oyo bameshe moko boye osalela nga perruque nabi bameshe wana nayebi place na tiango te parce que na déménagement nayeba te osa bameshe wana makasi wana mokolo yango apesaka nga na bameshe moko amikuse ya ba 12 pouces boye aose permettre aloba na nga ke bameshe wana 12 pouces wana apesaka nga nazwa yango na place ya bameshe na nga ya 38 pouces oyo abungisi nakosa bino te bandeko nakoka orépondre ete natala na meshe ya 38 pouces bazozonga baobimisa yango na valeur ya meshe ya 12 pouces yeya nabwakisa pardon soki na bandi orépondre soki na bandi olobawa na yo obima ondire moto aliboma nabwakisa réponse na oyo yango wana meshe ya libala ezalaki yanga ok explique biso bongo maquillage moto amakiyaka Chantal moto amakiyaka ezalaka petite sœur ya petite nanga nana afutela ye mbongo mère asala ebele omoi kozala mama eza ya makambo ya makambo kozala mama ya makambo ok donc so tocomprendre bien kolango ezalaki ndeti nauta obalisaka ani donc so tocomprendre bien tosilisi te naza kaka na mituna makambo ya libala donc so toke na bagi oyo Chantal atielaka biso misapi ntongo midi pokwa mbongo ya chimene robe ya lata mbongo ya chimene bakenda bambongo nange ebele yaya zela donc meshe Chantal atia jour ya fiançaille na ye chimene bagi akumisaka chimene suki atiaki na mutu chimene maquillage bamakiyaki ye chimene sikoyo feti babiloko ya feti deya wala koto ya nzoto ebongo sikoyo ndenge ezalaka na kati ya sali ya feti biloko bato baliaki bamelaki oyo ya kolamba biloko ya kolamba banani balambaki mpo masanga mpe yo moto somba na mobali no katikati ya babiloko bachampagne bawiski yo na mobali no ebongo sikoyo na kati ya sali biloko biso toliaki bato baliaki na feti elengi banani balambaki yango vérité eza boye yoyebi soki moto azobala o azofiance ezalaka famille moto elamba biso nyonso toyebaki ke famille Chantal moto elamba une semaine naoloba na bino bien une semaine avant fiançaille wana tobenga yango libala une semaine avant fiançaille wana Chantal abenganga mère moto olamba aza te
bango nyonso baboyi balobi mpe bakoya na libala te wana oloba makambo famille na ye ya nasali liko nasali se nayeba te naomona po deja boyaki bambi aya olamba po biso nyonso toyebi bambi nde azala ne salite bambi salite mare akoya olamba bilo nanga feti te ye ayaka ne muta milangwa aya olangwela biso oyo abandi opambana na mabele soni mare ye te ok natali sikoyo oke ye moko aloba nanga kanjelo sayebi olamba te natali mpenza soko natikali nga moko nakosa bino te bandeko natikali nga moko soko nalamba biloko apeki soki combien de personnes oyo toinvitaki mpo toinvitaki bato ebele la plupart plus de la moitié ya bato toinvita bayaki toinvitaki mpena bato ebele bayaki nakosa bino te na raisonna belle sœur nanga avandaka na Nantes a chef d'entreprise na restaurant na ye na Nantes asalaka pe traiteur benga belle sœur na supplia belle sœur mpenza mpo belle sœur azalaka mpe na bainvitation na ye période mokolo yango mpe ya libala wana efalaki esa traiteur na mboka moboye nabondela belle sœur na niveau moko nakosa bino te nabondela mpo belle sœur nanga ayebi ne ye te nabondela belle sœur bon belle sœur abi mpo na yo ok ngaka esa eta mosusu nde nakoannonce ke belle nazwi moto akoya olamba mauta province tocha acha ata maboko oyo bakutela ata biye aya nada ata 1 euro babimisa te nga monika belle sœur nanga vraiment na otike suda oyo rendre nga service na otike ta futa su babiye ça se fait pas nafutela belle sœur nanga biye aller retour oyo ayaka alambaka biloko ya fete ya Chantal oyo bomona wana belle sœur nanga mwasi ya grand frère nanga oyo babelelaka chimene azanga famille chimene boye me mwasi ya grand frère nanga mosaya olamba biloko ya fete wana ok oh là là donc soki tocomprendre bien nazozonga lisusu sali ya libala chimel mutatia mbongo ya likelemba yango azwa sali wana bomonaka sali o Chantal azwa ya fiançailles ne po tobenga yango libala po Chantal akotisa biso libala fiançailles eza libala te mais Chantal andimisaka biso fiançailles ekoma libala yango bomonaka na osalaka erreur libala po ye na monoko libala eza fiançailles deux familles ekutani po trésor aloba te tenga na bimaka na mwana bino bomeli masanga yango babenga fiançailles famille ye baka ke mwana mobalo avoyu abimaka na mwana biso akizenga illettré siko sali wana oya sala fiançailles chimel mbonga likelembe kota na kati bagi chimel suki chimel maquillage chimel kolamba kolia komela batu na sali chimel baji batu bamela na masanga chimel siko na ngai na tuna peka na makambo ya libala chimel po presque ngoto oloba ke eza lokuta te meza ba vérité po eloko babengi mariage coutumier fiançailles ezalaka eloko moko boye mwasi te mutu asenga yango ezalaka eloko moko mobali ngonga ntango ebetaka mobali mutu asengaka yango tomona na mindele mobali akofukamela ola mosusu na reatram asengi yo ma okozala mwasi nanga mobali ase donc eza eloko moko ezalaka ya plaisir ngai na souhaitaka te donc rêve nanga kuta eza te ke nga un jour mpo na moni babisala bato eleki na internet nakangisi mbongo na ngai ya bana ya pasi napesi mobali po asalelanga fiançailles nasepelisa bino na ndimi kutuko natanga ata 10 millions mibali na mokili balalanga to ata 10 kokombre na tie na kati ya nzoto na ngai na milalaka nango ke nga nakende kozwa mbongo na ngai napesa mobali omoni eloko babengi mariage mpo bato mosusu babala te mariage biso bacongolais eloko babengi libala oyo tokontaka makasi na bafamille eza coutumier eloko babengi coutumier eza ntango mobali famille ya mobali famille ya mwasi ekomi lettre biso mobali aye kosenga loboko biso na famille ya mwasi ekomi lettre koto ya mama na koto ya papa bosangisi lettre wana na ye nango na maboko ya famille ya bajohn apesi john apesi yango na famille na ye sikoyo famille ya john ekotanga babiloko nini famille na nga esengi babiloko wana il faut otika mobali atia mbongo ya motoki na ye yango epesaka valeur mais libala o ezake mobali atokeli yo te yo tie bambongo muninga tie bambongo bamasta batie bacotisation omoni libala wana soki fiançailles wana ekovandaka te Manuela excuse-moi zana lobelo moko seconde
Bambi achaka cotisation c'est là nazokoma pa na yo na oya kotwana na bosani yo te donc elingi koloba ke libala oyo mobali atokeli yango te atie mbongo mutoki te na kati baninga bavoisin bacollègue bafanatique batie mbongo na relation wana ya yo na trésor omoni mutu atielaki yo mbongo ya libala namona ndeko mi José azosengo mbongo ya cotisation namona mutu songola azosengo mbongo ya cotisation chimene azodeklare bagi oyo kuna azolela mbongo na ye baosengo babiloko libala wana deja kovanda te parce que osalaki sentiment alors na bolingo nyonso na kati ya love nyonso nde tobandaka relation tokosala ba délire mais toyebaka ke fondation ya libala eza Jésus ntango otie nzambe na kati na libala na bino boasocie nzambe ntango boza na baprojet ya libala okotika mobali no na mabondeli nzambe batele ndenge azokende bulo ata konika toilette anika kaka toilette po musala ya mabe na poto ezalaka te nyonso babengi yango kayu mobali pena fa toka azo nika ba toilette po akangisa mbongo ezalaka na valeur apesi yo mama 300 € yango na enveloppe kende opesa mama abino na tata abino ba papa petango bakomi lettre na ye na pesi mobali atali liste akomi chaque mois mobali ya biso salaire na nge leki 500 obwaka na mopanzi 1000 € obwaka na mopanzi mama edenga na msu na liste yo zo edeka le msu mobali na liste liputa costume ya papa yo mbongo na ye po mibali bakokaka te mais mbongo ezouta na poche ya mobali yango nde sikoyo ya zoyebi so mama somba de alipute sala boye zongisa boye ezalaka bongo mbongo ya libala bakontribuaka te mobali fo atoka mbongo ya libala famille nyonso efo elia yango mbongo ya libala ezalaka te mwa mutu moko songolo allié yo alliance oyo okumisela biso alliance ya fiançailles bagi ya fiançailles moninga asombeli yo siko na lingai na tuna question moko na bagi ya fiançailles osombeli ye siko etant que trésor etant que mobali namona ba uniforme oyo bino bolata uniforme na bolata soki ba super nani atongisela bino ba super bana na trésor ezala na bino nyonso bozali na groupe nani atongisela bino mbongo ya uniforme père Asus atindela biso mbongo père Asus atindela biso mbongo ya tungisela siko dépense nini trésor etant que mobali ya Chantal dépense nini oyo ozo reconnaître que trésor asala na libala oyo veste na ye na chaussure boyoki réponse à Chimène etant que mobali yango ozomona mobali mususu ayebi ne valeur na yote mobali mususu ayebi valeur na yote soka simbi atali akangi likofi aniki yo aningisi yo lisu parce que ayebi valeur na yote ozobala pona kolakisa baninga ozobala parce que oyoki ba voisin babali panier ezo circuler tango mutu nana kufite veut dire que match nana esili na vie ya mutu te ngai o ndeko na bino na telemi devant bino na vanda 8 ans na libala na mobali lelo pe na bengami oui Manuela ntela parce que panier ezo circuler tango nga nazali na libala ba misusu baosala kindumba tango nga lelo nakomi célibataire nakomi na kope ba misusu bazoluka bakota na libala mokili o ezala ya nzambe mbangu mabe malembe to okoma to lingaka te vie ya pressé vie ya kolakisa bato omoni résultat Chantal Bola vie ya kolinga kolakisa bato ke na mutambongo na beti feti koleka le mususu fi wana ya Belgique na préféré le mususu libala ndeko ya Belgique ya préparé libala na ye parce que ye na ngonga ne na mobali ne kokaki mais yo ngonga ekokaki te po monaki ndeko moko boye aza adversaire no abali omoni ndenge lelo osambwe parce que mobali na yo baninga nyonso bayebi ke mobali na yo asalela okaka dépense asala dépense ya ye moko ya costume na sapato de reste baninga o nga pe toyebi baninga bachelo 250 na mutu cotisation ya libala donc osala fête moko boye pona ko trafiquer batu pona ko lakisa batu ke yo okanga net yo muto sala ba fête ya munene mais en réalité libanda eza katité olakisaka batu fi moko boye me nga Manuela ntango balobaka na bino muto boyebani ba secret tolingaka te tobebanaka na niveau oyo tokomi eloko eleki komikitisa na vie ya mutu eza te nga ya bino Manuela nayebanaki na ndeko babengi Maria na Suisse ntango namoni Chantal Bola asali en direct azotatola ke
ya Maria kutu azana kati en direct na nga alobaki ke Manuela tinda ni makora afinga nga soki nazalaki mwana mabe nalingai ko finga Maria après vidéo ya Chantal Nathalie nabi non sero tozalaki bientôt sekaka to melaka na ndima nga Manuela na mimonaka Rambo machine à rando Rambonette mais na ndima kana momana na boya ko beba na sœur Maria na koma na nga human internet natala maka na nga na deux personnes en ligne pona ko kima kaka ko beba na Maria siko ko tala mananga na deux personnes wana tellement ya zalaki na Chantal ba moni lokwa Maria zana ba secret Manuela soki Manuela meki toko silisa Manuela ponga lelo na zonga rando eza par rapport ke bomona ilokwa boyebaki mingi bosimbaki vina nga na maboko mais keba na muto bozalaki na ye yozo kaniso za na makambu ya Chimène mpe kuna za na makambu na yo siko makambu o ifale ebima boete na misu ya mokili ebimi parce que kozanga sagesse kozanga mayele yango moni lelo Chantal libala na yo esambwe oza sans valeur tango zo leko zo lobake mobali na nga abalanga inga mwasa libala fian oza mwasa libala te boza na fiançailles babenga ngo fiançailles comme pe boko iko marcher bo continuer comme pe habite akolo bakete na moni simbite muna muto asali chemin na ye mais siko fiançailles wana yo tutaka tolo mutako oza no neti nga Manuela na koza jalouse na yo te parce que na yebi vérité ya libala oyo esimba maki na Chimène soki ngai yo Chantal tango yokaki likambu na kombo ya Chimène ifalo benga ndeko na yo eloko eleki komikiti sezate yuma bara yanke likola ki trop sire onzimaka te que Chimène un jour a kotelema ayebiso Chantal na obeta yo Chantal o eloko to amona ngam na sala lelo yuma bara yanke yo mto mona ka yanke Chimène yuma mais lelo yuma aleki alobeli yo ndenge yo tala maka na internet ndenge pe yuma aleki devant monde entier a expliqué ba secret ba chose cachée pour lelo mokile ye baraka ke Chantal azaka na libala bo sembo libala mo kitoko paradis ba fleur nzoka ndo vandaka na lifelo bakuba babeta kayo misu bakangi yo misu ebimisa makila mbala liboso na mona misu ebimisi makila mbala liboso na mona mwasi lisu ebimisa makila tellement mwasi ya zoba oleki olobake oui I love na biso tanga beta kanga na koya kakao na koya kiboye makambu wana moni trésor abicho tellement beta kayo ba image wana ka trésor akobombaka ba parti oyo lobaka nga mona linga mobala beta nga mais yeba mukolo kendo funde na la police ekozalake aolaksoka ba image oyo lobike nga mona linga ka beta nga ye moso abetinga esala kabi esa foti na nga moko donc na mona mwasi ya zoba e beteli o ba beta yo mobala o beto parce que le passé na yo ezozonga toujours na venir na yo na futur na ondengo zabo le passé ezolanda ba ex ba olanda donc ba ex bazaka zinga ya couple na c'est normal mobile fois beta ka ba makofi na ranki na ba haine po ozandumba obala te Chantal donc yo ko beta masola basa mabala te yo ko beta lisolo te ke ngana obala mobali parce que Chimène yo azolo baba vérité obala mobali mama Chimène na ngena tunelo moko boya Nengana tout ne histoire babanga ba yeba na okende continuer na Chantal. Histoire ya Grévis. Lisola Grévis oh là là, ezo comme so muke faut kato bandela. D'accord. Kato bandela. Allez moi si mon boye fi ya trafic au lekine internet olinga komi koma na ba niveau moko boye na comité Chantal ndaku kaka ya boya pamba o revarango ozana ngote chambre salon boye ozana ngote alors tant yo leka o chamu noko yango moninga Manuela na petaka allo mama siko ba bazolanda yo histoire alibala nde to confirmer a ozo confirmer donc eza ya solo Chantal abala mobali oui na confirmer ko oui. Na linga ina tuna question moko boye ba nungu wana eleka monde entier batu balinga bayeba eloko nini se passa entre Chimène Kiala na Trésor batu baloba Trésor a gangela yo
oyo esalaki trésor alelisa yo nayebi te eloko nini eleka me yo na trésor jour alibala Chantal bobebanaka olingaka suko ya feti te eloko nini epasaka na moma wana jour alibala. Ok, na répondre. Mukolango en fait Chantal akenda naza na capture kutu na otela bino yango ya na bakomentaire ou bien na otesa bino yango bobantiango na commentaire. Chantal ndenga akenda kodefa mbongo passer moko boya defisa mbongo avec intérêt. Est-ce que bon monanga bien oui sœur ango defisa mbongo avec intérêt. Sikotanga zongi na ndako na bango alakisi trésor mbongo akenda odefa. Quelques heures après Chantal abenganga tokutana côté tchenga tokende meko place na somba ba masanga tokenda po somba ba masanga tozonga trésor na nzela tokenda bande penga osilika après tokepe mesi tokende na Leclerc après tokende après tokezongisa Chantal na urbain na ndako muta trésor asilika sikoyo trésor akomaki en fait pour reprocher nga soki ye aza na problème na mwasi na ye napesaka mwasi na ye conseil te me nga naza secrétaire ya love na bango ta baproblème na bango mpo bayeba koregle yango esalaki mokolo libala trésor asilikelanga mpo bazalaki na baproblème ti mokolo wana bamokolo yango bazobalana bazalaki kosolola te ko trésor apesa. Pourquoi? Parce que moi, si je n'ai que des femmes bongo, il ne fallait pas qu'il y ait des femmes bongo, il y ait trésor soi-disant. Attends, papa. Est-ce que bon, mon ami? Si quoi, non, mon bien. Il y a trésor soi-disant dans la masse, il fallait qu'il y ait des femmes, il y ait des femmes bongo, pas la masse, non, il y a des femmes. Chantal a ça là, la secrétaire à Chantal, tu as libre et au sala au aligné. Problème na bino ya problème à couple na bino Chantal tu vois comment na moment oyo d'échange de parents loin les autres là que tiens tanga na sa belle sœur na vas-y Chantal bon ça ba problème na mobali na o na sa belle sœur na toke maman na ngai tozo mona ote à comprendre que mutu bato bazolamba Chimène Molili to mono bien te tozo mono bien te et franchement maloba moko abimisa ya mabe par rapport à makambo ebele onga Chimène nasala mpona libala na bango nakosa bino te kangisanga ma ya mitu namona ye mpenza un grand mobali moko zoba burika ingrat. Allez, wana pe Chantal si Chantal na libala na bino na ya te franchement tokangama na mabuku nga na Chantal mokibe po azalaka mokolo yango ayebi tolela biso mbale na maboko na ye na oya to merto oye te esimba te yabomona Chantal na libala ne azalaka triste momona Chantal mpo libala na ye elongi ezalaki mpenza na koseka te plaisir ezalaki triste parce que mobali namenaki vie très dure amena vie dure qui na minute na seconde ya libala amena vie dure vérité na ngai. Aha, merci. Nalingai na loba lisusu boye. Tolingai tozosola na banja bozolanda Chimène kela bakelos très bien. Chimène ngai na tuna eloko moko boye. Mokili emonaki ba photo oyo Manuela Kitoko achaki ya liswa Chantal eza ya kovimba makasi. Wana eza ba vérité oyo batu bayeba kite makambo elekaka na sima. Ngana yebi ebele oyo batu bayebi te oyo na ngato yebi. Peuple congolais, omoni Chantal eza mawa mingi komona mwana mwasi nde nazoloba. Liso bomoni ya Chantal eza mbala liboso te. Période moko boye bomona ki Chantal abanda koliaka mabele trop mabele na direct. Mère Chantal azalaki na zemi. Botu na Chimène ki ala to wana poso yebisa biso zemi wana Chantal abanda kolia mabele pos Chantal bazemi mibale kei. Abanda kolia ba mabele zemi wana ekenda wapi ti lelo to mona zemi te expliquer biso nani. Me babunda kuna ndeta bamesana kubunda de bana babunda bete ko abeta asune longi ta de kwa mona de ndenge asala ene ko na mukidi ma apla koma opeta siko na nzoto apeta kai makofi na libumu abanda otanga makila plus d'un mois tanga makila puis bano wana tanga yake wazaki encore na makila.
Boyoki bien donc Trésor a longoli Chantal bazemi mibale na ko beta donc Trésor a beta ka Chantal na ibisabino a longola bazemi mibale boye balisusu bino batu bolanda Chantal bande ko lia mabele moi zemi wane kenda wapi Trésor a beta Chantal nde tozoloba boye tozoloba ngo kaka ya koseka mais mukolo ezali boyoka Chantal akoti na sa mabele mobala akoti na sa mabele mwasi azemi mobala simba ko beta ye et ça là que zemi a perdre bazemi mibale zemi a suka Chantal ba makile sali 1 mois ya zemi wana Chimène son azolo balokuta yebisanga olo walikamba so les ande moi tout ça qui n'est na groupe montant obeta ba masola zeli ale mutu aboye ozo passer vie à passer zelanga na sisa no mituna na avanga na banda ko lokuta na lingai na tuna suli kambu moko boye naza na li question mo na ngai na tuna yo ya histoire ya Willy Mushengi oko expliquer biso affaire Willy Mushengi na Chantal Bola vie Willy Mushengi affaire Willy Mushengi na Chantal Bola biso nyato toye enfin ngande na yebinde to tula na Chantal ke babima na Willy Mushengi bimana ba comité nyato za na ba video na ba mutakala boba a bino te un jour mona ka la Chantal mutakale ko Willy Mushengi azakana na ba photo azakana ngote ya ba comité presque nyoto Willy Mushengi azakana sikoyo Chantal atindaka isusu photo mo ya mutakala pa ya Willy Mushengi azokoka kolongola ngote trésor mutazaka na photo wana ko trésor mutakuta ngo boka te franchement na cheke alo bana trésor chaka si photo ngote chaka si te si bien ngo photo ngo tous les trésor azaka na photo ngo akanga na Facebook tellement fia Facebook na akanga na Facebook wana Baswana bapotana likamba Willy Mushengi wana yango trésor alinga akukoyo bona etaka na papa Willy Mushengi winga na yebia bona ko mbuka ka epona lobby botimba tanto ando bwaka epona mais azana interdiction ya makambo affaire na ye ko baniba makambo na ye aha tokos sikoyo ma Chimène oza clair na ba question na o répondre nga clairement nga nazo comprendre très bien na ebité bato ba olanda biso so bazo comprendre na linga ko betela biso histoire oyo ya leki ya trésor oyo ya ndoki expliquer biso na histoire ya leki ya trésor wana ndoki OK trésor ayebi ata lelo azosala leki wana mama bota mwana wana asundola mwana wana po apparemment mwana wana zana mokulu ya niveau moko bokuboya mwana wana nde Chantal abetela ke mwana wana ando toilette ya papa na trésor banie na mur mwana wana kanga Trévis ndoki ayebisa Chantal ke babwaka Trévis na balcon Trévis azaka esprit mabe Chantal oyebi histoire que Trévis azaka esprit mabe ngako na pekisa ye etuko kenda tu na mwana na ndako na to mère na samwe mwana na lubana na bwaka Trévis na balcon Trévis azaka esprit mabe depuis ce jour-là ça nzoto malibi trésor abeta papa na ye bandeko na ana ke bino likambo yo ba omona ka couple moko batama babe ba vie malonge ezate pourquoi ba malédiction etondi kaka Chantal ndenge atinga leki ya papa ne to yaya papa ne trésor apesaka papa na ye na niveau Chantal moko esikanga moko papa trésor ayaki na ndako na bino wana studio po abongisa libala na bino po bozalaki na baproblème trésor pesa papa ne mpongo akenda olala manquement de respect total na père mama kutu dernièrement atanga utiki na uta obeta mama ne na ki ba baebi epele kozana na net oyebi histoire que trésor abetaka papa na ye voilà. Merci Chimène Kela Bakelos nga na komi na suka na ba question na yo parce que nga na linga démarrer na linga na komi na suka na yo ozana message oui loba nakendaki gendarmerie mokolo oyo Chantal bapesaki na trésor bapesaki
otete la message po otete la zaki neka simple messager bapesa ki message aya opesa nga ke bakoya na mosala mobali nanga pe bakoya na ndako nanga nakenda gendarmerie na tomba peka na même gendarme oyo nakwea na tomba na ye moko nakenda koporte partie plainte po bomona Chantal lelo abimisi poto mo bwena na bableu poto wana eza mikolo bapati bayaka na ndako nanga place na banda ovanda na rise okotela urbain makambo urbain yo moko kaka urbain namonela yo moko kaka lisusu mapesa ngai yaya azala cohérent na makambo oloba oza cohérent ata moke te na makambo oloba bandeko nanga nakomi na commissariat boye napesi mpe nabandi mpe koexplike gendarme yango makambo nakosa bino te gendarme wana bezango kaka ndenge aotala ordinateur na ye wana si napesi bakakombo franchement naportaki plante nanga mais aoexplike nga abi nango moni plante na yo dépose tozwi na biso ya pas de problème mais yeba letan totinda yango place bango bavandaka puis wana ntango mosusu oza déjà na to abi comment ça abi oui parce que aza considéré comme complice na histoire ya meurtre na ya tentative de meurtre et vol à main armée. Abi bon, m'a dit oui, aza complice. Abi bon, et donc si elle est complice, qui plante na yo ko mata on sous bokanga déjà. Chantal on a ba problème belé na vie. Ça place comme ici bana batu. Mi ça tu wana che bona bolo ko criminel Chantal, oza criminel. Ni José wena kosa bino te bandeko mi José singanga. Mais na finga na ngai ete po aza petit on a pardonna na ngai mais mi José usala kitoko obi ke lekilinga makambo na mona na commissariat wana banani obano baza na boloko baza considéré ba criminel ya 2020 Chantal mondo baby civil dia bana batu bana wana ndenge bomona akiboyoka ka Chantal azo expliquer bino ke bakonvokaki bango basambaka na mi José te na expliquer bino na réalité nga na yoki pa gendarme bana na basambaka entre bango pona no balobi vérité te nani atubaki mi José mbeli mbila yebi na ye mais bazolinga ebima na munoko na bango juge amena enquête mutamena enquête eza policier yango dossier mi José nanu ekomi na maboko ya juge te eza nanu na mbila bayebi singa na mema dossier plainte na mbila oyo aussi je ne trompe pas soit à 18e mois à 12e place mi José apportaki yo plainte na mema ngo kuna na ke kotisa ngo na ke bakisa ngo na dossier ya mi José po bozo ko adresser nga bolinga boya osala nga mabe toujours dans le même histoire vie na comme en danger. Mais Chantal yeba que tu es dans la merde. Tu es doya ko beta ka solo wana na internet ke osono la na bana no gentil te Chantal on tema mabe. On dit que téléphone na yo zaka sur écoute mbila yo ka ko ba vidéo na on nia sombila zana no Chantal. Ba vidéo na on nia so sala ko na ndengo ozo loba ke mukanda na nga osala ki bozongisa ki bondila na on nia so zano poser. Moni ba conversation ni kupanda otoka na bana bato bana bolo kumbila na konio bazana plus de 200 feuilles ya masinga ya internet plus de 200 feuilles moni yo nde ba ko buka ndako bana na ko ba ndenge bo kosa ba ko buka bango bandaku ko ba soulever bango ba kena bango ndeke ba yo buko ndaku ba yo soulever ba kena yo zano poser aba ndeko si bo mona Chantal zo ya zo te wana bo tika finga zo finga mba pa kwa se défouler potanga ke boloko na boloko osala rande te na boloko osala rande te Chantal ofinga mama nanga ofinga bana nanga ofinga belle famille nanga échanger rien na vie nanga na aka chimel na aka mama lopango na otikala ka mama lopango na otikala ka pe mama na yo oya balela o mobali oya bimisa bambongo na ye ela moningu na otikala ngo po échanger te na vie nanga échanger te Chantal mais bato ebele babengi nga baexplike nga mpenza ebele babi chimene okoswanaka na moto ayebotanga te moto ayebokoma te chimene osala soni
na comprendre que non Chantal wana niveau na ngate vraiment sala rando ya kapinga mais chimène asu na tante chimène au monde kaka oyam ko kangayo na ya me la champagne na ni José na ya me la pena champagne na le na ka wanda kamna olo babande tena kofi ni José a ata statut pour na yedi ko la vidéo te ata statut ya chimène makambo lobi aussi ni José ata statut soki makambo na lobi o milana mais azela na chanini ni José ata statut alobake na koti criminel okota bana bato boloko pele ye bakozuki rejoindre bango kala te criminel ndoki ndeyo nga mama okovanda kofinga ça me fait ni chaud ni froid. Sur ce, en tout cas, message dans la zaki nanga olobana yangwana. Chantal criminel. Olinga ko bomami José. Ba projet nyoso zaki nanga ti trésor azoloba mo sangsambongo. Donc luka ba justice. On a participé à la meurtre. Wali bomba na mutuna yo. Ndoki. Olinga baby sa vie mwana batumi José lelo mi José mo comité riche. Na mukanda zaki na ngote lelo kozwa mukanda ni José ba ofute ba plus de 300 000 euros. Pourquoi tu es riche à Boekaka? Ah, mais José, oumela na o petit sœur. Oumela. Sur ce, les amis, on a zaki na ngwa omuba. Yangwa na lobi mo libanga pona masa na ngwa Misha Daya, la guerre des 100 ans bat na ngwa Nantes. Paki Wanzaya, la guerre des 100 ans Nantes. Masa na ngwa sou miroir des bandales Nantes. Ba histoire na bino Nantes, on a boya ofunde wana lokuta wana. Eko tate Chantal XDMJ. Yebisa batiana Nantes, ba changer voix te. Ba ya pena na bilungi na bango. Ba lo banga sona buntela banga ba mitali na bango monso boya okonfegia ba biso bana bango. Chantal Bola, makambo lo be eko tate trop de lokuta, pas de preuves. Ya moninga, kuna iya lisusu. Wa ko lo bano ia o. Nyoso lobi, ya kana ba preuve na. Konga chimène, ma preuve des amis. Sur ce, Manuela, moi, Koulouana. Ok, Chimène, merci Wezaki Chimène. Naebi ke, sero ya Chantal oyo azalaka na Bruxelles. Asenga kike, yona Chantal, asengi Chantal akende ko beta yo. Il faut bo bunda na Chantal. Message na yo eza nini, pona ndeko wana, wa alobaki ke leki ne fois kende la yo, na ndaku bo bunda. Pona Chantal opese message ni pona message koto wana. To clôturer. Allô? Allô, on a fini, merde. On a fini, merde. Azobi. Oh là là, on a 4 choses. Moutouna na fois, Chimène a répondre biso. Allô, excusez-moi na katakio. Na lobby, na monaki ndeko azara na Belgique. Soit disant, azana e barate position, soit azara na rando, soit azara na politique. Na yoka ki azoloba ke Chantal il faut ya ko beta yo. Koto na message ngolo bana Chantal ni. Po ba oti angati ndaleki na ya she ya beta yo. Je na comprendre te makambolo bi. Na comprendre te. Moi so ya mukuse, o azara na Bruxelles ya mukuse. Mukuse na biso nyos. Oui. Alobi boy, ndeko na Chantal il faut akende ko beta yo. Ndeko ne Chantal il faut ya beta obo bunda. Message anoza na message no pesa Chantal. Po Chantal azolo ba simbeli yo fimbo ya ko beta yo. Message no pesa na Chantal koto a eloko wana. Yenanga penda tout droit kaka. Une semaine faut pas trop confinement non. Confinement quand un bus aux appels belé c'est au tamboula na biso bon la keta kenda château rouge presque chaque semaine à château rouge une semaine na muto azo continuer ko benga ngana WhatsApp e bembe no kufa oyoki loba no mère ça va Chimène a tikeli Chantal une semaine so za na posa bitumba ndeko amukuse tinda sunde kona ke bitumba pa Chimène to tikeli une semaine akende bitumba merci mère Chimène ana une semaine na ozela une semaine mobimba penza na ozela moi c'est tembe ouve bana na wa o baba mbolo mpolo na o ouve bango kiki Chantal Bola. Merci. Mwana ozeli. Merci Chimène kela bakelos nga fona tumba pona monde ya banere e matana kendo tumba. Donc na sepeli koyamba ba gros bisous merci. Encore une fois. Mouah.
Ngamona no ngamona ya wana ezalaki chimene ke ala ba kelos na clôturer na histoire ya chimene avant ngamoko na continuer avant ngamona continuer bozela na obi mutoyo tina kolia yo amekaka mosapi na mozindo tedi tunalitea PDG libala o libala tuna mtango mama tuna mtango asopela yo nde masolo bakulutu babalakala bayebi nde makambo bapara babota biso bango bayebi nde sebele ikweleloko mosusu mama uruze ya likambo komema oyebi ata minote tuna ntango na koni ozala espérance nakonanga nakosenga bambonge te otoumela soki yone oyo nzambe atilelinga ozala mopanzi na ngai nakosenga bambonge te otoumela o mamama mwasi akobala batalaka na bizaleli ata akotakata ata akogenga lokola mioko ata akoloba lokola mopere mobali ya kopesa motema yeye basi mosusu bazali ya kobala te akolukela yo makambo na famiye akolukela yo makambo epai ya baninga na lisanga abi libala o libala tuna sango mama tuna sango balobela yo nde masolo donc avant ko bala il faut ko tuna ka batu Chantali obala na loyenge kote autoroute na makolo koyaka ko tuta ka tolo binanga baboya bazwa oui mobali nde mutapesa ka motema au moins tant mobala sala ka bêtise kibombanda mwasi kibombanda po ngaso na bina kene na répondre mona na kisimbi ebimi lokwa to osala kibombanda mais mobali mutu akataka liso akataka mamati na terre mobala siffler momi na nga Manuela kitoko mwasi na nga azui porno apesi nga na panzi porno ya kisimbi net mwana na kisimbi alati Fabiola na nzoto alati kipa masokele na nzoto azotindela bango ba message parce que Manuela lalisi ye kao mobala poni na ya pesi motema epa ya Manuela donc alors mwana na mutu kisimbi olati ba soda na nga bango pe ba donc na benga ba général ba faux compte Fabiola kipa masokele bikedi baliaka donc makinu madia ba soda makasi yo esito bwakela mutakala donc swana na ba faux compte nanga bunda na ba faux compte nanga muto calculer azate pona batu nyonso ba pena posa ba video ya porno ya mwana na esilité boko telanga na WhatsApp nazo tinda ti sikoyo WhatsApp nange za polele Chantal Bola yo o comparer moni couple ya Manuela nga couple na nga na John tozalaka na harmonie au moins to sakana na mobali to bina wana eza ba vidéo moko boy na koyo bwakela bino jamais na media mais na bwakela ki bino na laksa bino ke moni nga na mobali na nga na privé tozalaka na ambiance to seka tozonga bana miki na linga mobali na nga na tina libala avant obalana lelo soki na nzimi na bala na John parce que na yebi mobali nanga to moni histoire libala ezaka ba mbonge le karamakambo ebele leki tambo obala bobale mbamo bokota na libala na kimia yoko tutila nga to te babo ya bazwa John mobali nanga na komaka chez mobali nanga responsable gigolo yo zana ya trésor aza gigolo ko compara ka na John te trésor aza gigolo mobali no esi ba fungola lisoko mo lisoko trésor et toboka donc babiloko nyonso ya bord tu ekotaka pas trésor alataka pampers parce que lisoko trésor ebimisaka mai lisoko mobala Chantal lisoko na ebimisaka mai yango moni ke yo Chantal Bola obala
Moi ça bala mobile te mobile nde muta bala moi so moni nga na libala na nga na John nde muta linga nga mais nga Manuela ko bino bolaksa ote Manuela John te yanga ina tutara tolo mobile na nga bo mona na ke parinda ku poser moni John poser nda ko evanda o senti que moi la mobile jeune garçon mais poser propre makambutu evanda boulot mais ya yo Chantal olekara na internet mobile na yo musala malonge zate gigolo ozo leka na internet on dimaki mobile na nga sala raté soni mobile ndake na musala pona olesa libota ngai mobile ya kendara boulot pona koyeba ke Manuela na nga folia Manuela na nga moi poudre donc différence yana ya mibali wana mibale o John nga na bala John te to akope copine nga na bala John te mais yo bala trésor fiança eza libala te o fiança mobile na yo meilleur ami na wa leki yango bandeko bino bolanda biso na kati ya rando yango bandeko bolandaka biso na kati ya rando barando tosalaka na bafaux compte bazalaka tozalaka batu ya solo message ko leka na kati en direct na nga ya lelo na yebisa bino mutu bolela ba ma copine bino mutu bolela ba camarade o meilleur Chantal na Chimène soki tozongisi une année passée bazalaki boye elienga elie Chimène elie Chantal elie Chimène bazalaki ba meilleur ami moninga malamu c'est Jésus biso basi ta ngana pesa ka conseil na yaka na moment ya conseil nazoloba na bino omoni ta mobala opeso conseil azo pekso ba camarade to mona mibali wana bazoba omoni résultat ya biso basi to sala makambu na loyenge yango loyenge suki sara biso bo sambusa mibali trésor lelo soko sambwe parce que moi si na o ya illettré akotisa mutu nyonso na vie na ye moi sinon il est très problématique zoba ba secret makambu nyonso swana na mobalo beteli camarade osumba bo beteli camarade omoni lelo kaka meilleur ami ayeko beta histoire no eza vrai libala te mes fiancés ya Sony Chantal batutu ne ozala batu ba ebi na internet ato yo ye opeli osali misu makasi mais batu ba yebi ke obala mobalo vanda libala studio ba beta kayo donc nyonso na batu ba yebi tika ba trafic tango ozoya kolobela lamba la kisa biso armoire na ndenge ozo sala en direct boye bisa kota na kati ya mo chambre ala kisa placard Chantal ngana après ça na orando ya lamba bilamba nga tu bolati bolobi na lata ki Zara na lata ki Zara olobele lamba mengana ko kende na zui caméra na keti na chambre na nga na olakso bilamba na nga étiquette lamba songole lamba likambubwe mais Chantal yo vanda kana kitch kwa ndoki olobele lamba kana kitch na kenda kana chambre kota na chambre na studio sala télé réalité to zéro sala télé réalité il est très zoba moi so bala mbali nande kono oyo komone nani garçon ale bola soki komone nani kipa masokele komelanga komba ndeko no wana bola muyibi ka lokola yo tufi ya mama na ye bemba mama na ye mosi moko illettré azoba soko vandi zoko koloba makambu te oko se défendre te Chantal o vandi kabo Chimène yo aveugle bano bane ko zongele loko moko na nzete muninga za aveugle mundela comme ça biso na manette uzaka na manette au mona okotanga mais yo mutoza na miso malonga illettré ata papier boko yeba kotanga te po ani oza illettré oza na miso oza na monoko ba pesa me oyibo tanga te mais Chimène on lata net otanga makamuni be chrétien na bien et déranger été illettré mo sa makwanza salité ya mwasi yo lobela makambo bana yo bana bakiendati wapi bana na yo Kabila na vanda selaka mukumo kende te mobala tazo beta omoni yo oza esclave moko boye esclave comme moko te bunginga mais esclave moko gentil au vandi libala moko ya souffrance ozo ya pezo seka mascara ngana vivre a bongo te na John ngana vivre a libala studio te moni ko vanda na mobali ezaka siko mobali le akomi tan ko kabite mama na tiki nyonso na vanda na mwasi na ngato vanda kimia décision utaka pa mobali linga mobala la ito asengo o libala yango ndeza kelengi omoni mobali so jour mobala osengo ozi mobali okaboni na bicho mobala sengi yo penake Chantal na lingi na bala yo to na lingi na fiancé ezaka ne sengo moko etemdaka na motema tala omoni soko bandoko tiela mobali fufu amukie mais jour mobali osengo libala oyo euti na motema mobali fufu ekoma tala munene na basani soko bandoko tiela na basani ya salite yo moko mbala moko obandi kolinga na fufu parce que esala ke sengo moko boy mobali soko asengi mwasi libala parce que na yebe sengo na ponga basenga nga libala mobala sengo libala bali yo atindi yo su voyage na bana na yebi so mobala o dépenser le mwasi alakisi apesi beauté na valeur esala elengi moko e Chantal
na vino kanara to ko bala yo bala na 40 quelque 45 ba sa yo fiancé na komo ko benga ngo libala ya libala te Chantal fimo elongi mabelongi mystique mais soko vandi na kitu wana ngo bana usalo kwa ke yo oki marando nanga pwani oki marando pwani nanga yaka rando moni omoneli chimé pas la kiso ke omone la été na la kisa ki yo ke na manuela kitoko vrai chéri vrai nzele moi ça pembe na lobe na kitsa Chimène a sali dans vidéo yo moko deuxième tour Chimène a ya vendre expliquer mon qui est Chantal via Chantal moi c'est à trafic pour olia moyibi olata moyibi nyoso ki moyibi mama so soit liaka o ekoki na mungongo na ye na liaka o ekoki na gorge nanga na koteka libolo te ponga na lata na okende ko yiba te ponga na lata na salaire nanga yangwana na futi ndako na futi boy na débrouiller ndenga kolela fille à trafic mèche au dé farana ba age na bino Chimène a sengi o kata robe wana mondengo kata ki sac ya Chimène kata robe ya blé kata sac ya kabelo a Chimène tumba yango sac moko Chimène a pesa ko na groupe na biso ya Versace jeans kata yango kata na sac wana mama bi defa yo soit disant star yo so mona mutatele ma bisa Manuela ke Manuela zongi selange loko nanga bo pona defara te mama bana responsable moi si mbinga moi si munene loko anga na defara bilamba Chantal yo defaka soko komi na rando na bato komi ko luka ba serre wana Paris ya defisa nga sake mais ba sake ngo jamais to ngona otambola na ngona feti mais soke komi moma ya rando o komi ko kende ko defa bilamba o defa bilamba komi ko yiba mama omoni tango ekoki omoni 2020 omoni nzamba zo frapper na basali na nzambe bazo frapper bango na bato rando bazo frapper bango Chantal prison o bato nyonso ba oloba o kokota ngo omoni nga esina ndima kinga na ndima ko za témoin na makambo na bayi ke ba okanga biso nyonso to ndima ko za la témoin po to zala kino Chimène témoin ngai yo pe na ndimi na vana na garde à vie na za témoin ya makambo Chantal omoni nga ndena latio monika mwasi wana zana libolo cancer Maria ndenga kimi omondenga na latio Chantal yo soko okoti na makambo mi José na boloko te loba ezangate omoni ba ujo bat ba ozela ngai si omoninga na ba français te moni Chimène alo ba français bien Chimène alo ba français bien omoni ba audio o yo bande ko sola Chantal yo so ba kangi yo te omoni ndenga na ndo loba ke nga pe fo bakanga na makambo mi José to samba po na zana ba épreuve po tinga pe na zolo bake boaki sa ebete na maboko bobunda na maboko mais yo mbeli masolo mbeli Chantal fo bakanga za complice criminel Chantal est criminel trésor criminel couple ba diamber moi si ba odobe po na basaki ya diamba yo Chantal ngoyo lekolo bana batu yo lengisa nen obangisa nen obeta nen Chimène azakuna ke obeta Chimène ya no mkusa tindio kende obeta Chimène kende ko beta Chimène tonzima o sepelisa ya no mukuse kende ko beta Chimène tonzima yo mone Chimène asukisi yo yuma bara yanke likola ki trop sire ozaka trop sire ke so yo ye na internet Chimène akolobate mais o mone Chimène asukisi yo o komiso vando o sala ba direct à 2h du temps Chimène a dokisi yo Chantal Bola oza fo momi le chèque ya ba chéri tout ya net basi tout ya net osala ba rando basi tout ba lobelera na media oza le chèque na biso tout fo momi fonzele soko vandi yibi bilamba na zara yo lobeli zara soko vandi bozana la sabine lokwe ote manelo kosi tellement oza musenzo oza muyaka poto eza ndele omoni ro jeep nanga obozwaki bolati si batno bolati OK Manuela kitoko lati soki wenza lati ni Chantal to sala rando te poza na place ro kimela te yo zo kimela ozoki mela kolobela bilamba Chantal po beauté ezate o chemise na somba ki soki wapi chemise nanga na lataki yango na lataki eloko 2 euros 3 euros te tala omoni chemise nanga na lata Zara omoni chemise nanga pembe na lata batu no boke osala ba faux compte ya 0 soto landi distraction moi c'est longi mabe yo yiba nga na yiba rate salopette nanga wenzete salopette nanga yango tala salopette nanga yango na bosa na écoute na o 4 étiquettes salopette nanga yango 70 euros yango salopette na lataki yango yo kasi mutu nyoso soka vandi randa zolo bela bilamba na tanko ya ko soigner la bilamba te ngana na tanko soigner la bilamba te tellement za mwasi elongi mabe manche soko yepa na ngana rando moni manenda salitaï mama bana 5 na salitaï Chantal mama ya bana 5 ngana ko ya ko lobela bilamba te na lobela ki vrai chéri nanga ki vrai momi nanga façade nanga siko yo tellement osé longi mabe longi mo boulou donc elongi le roi donc au moins mutu ozolia citron aller tanga oui c'est longi comme ngai faux momi Chantal faux chéri
Kota makolo kolo ba tomoni moi si foza kana biloko ko tango tambolo leki mobala tali omoni ngene na konzi ba molin na ba molin moi si foza na biloko tamboli koto mibali baza mibali ba senti ke momi akota ki yo Chantal fi moi diamba noalaire eloko yo loba kana direct no ovando koma oteka bilamba okoma osala marché ya bilamba okoma yaka kolobela bilamba ta kosinanga na latite Zara yo kasinga na vanda na bana koloba sa père elamba Chantal Musenzi Chantal Musenzi nga mwasa kitoko ata na lati lamba 1 euro e sala nga bien na nzoto pona ade na longa kitoko nzota kitoko ta kitoko na ko lobela ke lamba tenga na ko lata sengle na bimika kitoko na bimi belle okoma ko distraire bat na kati ba direct o lobela bilamba to kende ka rozwa ba moire sala défi kota na chambre no laksa biso moire placard ndako chambre place yo lala fonzele mwasa makolo mabe o boya rando nanga po yebi so ye na bilamba na bimso bilamba na bimisolo bilamba na lati na nga na lata nga simple na lati na nga Zara comme mundele nyoso kota na Zara simple comme bonjour na forçate yo komaka ko force comme na bisoka elamba nga Chantal Bola elamba Chantal olata ko bimaka bien teta net olati col moya mwindu o che chenette o che bloka mato bimilo wa dendo mo fomo mi matokolo tokene longi matokolo ta kene ba pompe wa bloka ne vimba awe vimbia mutuma be ok kota kingo le roi dendo oye mabele bimio tale bele maboko miki Chantal yo lobe yo vraiment yo vrendel makole tengama matara likola ki tsomo na ko mobimbe esuka aboete o laksa taille telema lata jip lata gondo mone na lobara nona na ba ojo etambola na mira mona matete lata gondo to kata basuki to benda noani Chantal so bendi tara mutu na noanya bima kitoko me yo so bendi noani obimilo ka cobra nyoka cobra nga doda mutu fomo mi fo chéri na mobile na salité tala jour alibala photo j'ai la bouche atie ya trésor atie John Pembe mais tala mobile no ndenga bima salité mutu ki obala mandefo etondi ba bloque boule donc propre écoute ezate mbongo okata na suki ezate yo Chantal yo kolobela batu yo moi sa cuisine tala nda kwa muninga te vrai nzele omoni mutu mbongo alobaka te mutu azana mbongo alobaka te mama bana 5 Manuela azana mbongo te Manuela azana car Manuela azana permis Manuela azana palais gaillard mama bana palais gaillard posé palais kitoko posé pepele ya jeune fille mutu akoti pe na respect yo Chantal yo ki responsabilité na ngi laksana ndaku nanga nde na vanda ka chambre ya jeune fille lengi propre omoni mwasi azaka kitoko nzote na propre na palais chambre partout toilette cuisine yo ndoki mo sa misala mabe okangela bat na cuisine changer te sikat na jardin na salité jardin passage place bat nyonso baleka okomisa ngo kwa place otumbela nyama fomo mi mwasi minu mabe elongi mabe ba pimela nyonso siko nzamba tikela kwa maloba radio amela radio me ba pimela nyonso mutako za na ngo beauté ba pimela likie levé Chantal yo côté le mato lobaka moi si mobala kangio lis bongo yo leki okumisi tenga Chantal mobala kwesenga vani mobala obeta olongolo bazemi na makofi wa resto ko kufa ko daye okodaye to seki po jour notango odaye ngana oseka matanga nonga na osana nga direct o pa linga tumbola nga jour ngo pe na pupuliye pona ni likola libala batba mona ka Chantal pa paradis yo sale la mobali okenda musalo lesa mobali obengi openga mwasi ngana zaka na John pona lia mbongo na zawa na contrôler téléphone au moins l'autre beba na ngana jiraka na tamisunga na telemaka mbongo folandela mbongo lia mbongo mobali yango nde lengi yango nde sala ki mwasi comme yo mesana ko pesa trésor a bicho mbongo ki oluki mbongo po mbongo ya soka 5 sera ko balote yango yo balaki obose pena bakayu po bala mobali yo moso le kan internet so bandolo ba yo Chantal Bola yo koloba na mutu yo pe noko le côté mana Manuela oui ba boy ba zui komo na nga pena na nzimi mobali na ngate omote mobali na nga mabuka na daya bo reveil penzo moni omonde bino revake so na lobika lelo to boya ni na John na boy John lobi omona bambi atanda milikaya John alali so kana bina boy John to boya ni lobi kuna Angelos mbanga mulai bo kilo wapi mobala libala Angelos kisita mela milangi wapi sikoyo wapi John boba na ko kumisa bolinga bando lala bino na ka mobali ya ngaza kelengi pa na bino siko mobala bongo ngana boya John banda boni sia na boy li John na ndoto to na nini bino mona bo revara mobali na nga lala yo Chantal John lala yo moni yo banda lelo ti lobi so fingi John na oseka parce que John lala yo ayebi couleur a libolo na yo lala yo
mobala lala yo zane respect monde mairie ayaki na loyenge mobala finga déjà olingo zonga ba lali ba filmer ba saboter azongeli mwasi na buka nita sengi pardon ale mobala nanga bongo bino olinga na boye pona na zwa eturo na boye pona na tanda malika yebo eza yo po yo kuto ezaka derrière okomi pa nanga ba lali yo il est très so roza aposo sala rando yako koma mwasa ebo koma ta ebo tanga te muninga mwasa fungweli sio ba compte ba benga ngonini afungoli so ba carte ya banque ba fungoli so na fait 2019 mutu abope Chantal oleke lobina Manuela beti 4 minutes na Manuela fio kuto ofinga tala mona pa kola produit Chantal tango salara vidéo ya jardin ozalaka mwindu siko mo komi métis siko to classe na liste basi ya pembe to basi ya chocolat na ye barate moi so na poso ngando otela biente fomo mi fonzele Chantal fonzele tout yote neti umoninga nena pelela ko poko karando na ngate na ba no yaka po chimen amta rando te ba karo yo lukaki ba demona ko ba ba rando te ngana amta rando parce que o kokate au moins ndongo monela Rita moi sa beauté image o finga ke makole tenga mati o monela ki moi sa beauté o fini moi Rita moi sa beauté makole tenga ma yako sala rando na ngolo o finga nga makole tenga ma na njima yo Chantal yaka pena na rando na Manuela finga Manuela po yeba oluka bato yo monike muto so na pupuli ya kokanga te yaka to finga na makolo yaka to finga na tai yaka to finga na nzoto nga mwasa mani nga Manuela nde na zaka na tutara tolo na tiela bino munoko banda mutu na ngati na se na yebi nde basala coopération te mwasi sans tricage na sans maquillage oye rando na oya rando sans maquillage tellement na za mwasi na linga maquillage pour na mwasi mais na sala pe banjire ke belé sans maquillage so lingi pe rando sans maquillage na olaliso kota mobile na lalisa ke bo meka bo kabolanga na John na lalisi bino na okao John aya sengi mwasi ne pardon o bo lingi bo leka kota beauté naturelle na lalisa okao yo sanga makwanza ngama na makwanza te na sali groupe WhatsApp yo koti na groupe WhatsApp otieba ba mbinzo ba koti na groupe WhatsApp e bon groupe messenger ngana tia ba soda makasi na nga bazaka na groupe WhatsApp te ba soda na nga makasi bazalaka na messenger ya Manuela toza na groupe messenger kuna nde pena ba soda pour remarquer que groupe messenger ebeta mate pona l'action que na groupe messenger na asiko ba soda bitumba ba kendaka pena ba kendaka bitumba bango siko ba na messenger au moni groupe WhatsApp ya meya WhatsApp kuna ba mbolo batu normal baza na groupe wana en plus peye ba ke soki ngana na groupe place ngana za na ko lobaka jamais malamu na ko lobaka mabe na yo na groupe wana okoti na suba audio bien na linga kote libala fo kufa fo bakanga yo ba botolo bana na bulo fo beba donc ba projet na ngani yo seza yango wana donc oya no kutu to Manuela ba jaloux ni na kozana ngo tanga mwasi na ndako apale munene ndako munene na vrai Dieu mobala ke na musala bogar siko yo Chantal ovanda na cuisine na ozaka jalouse na yo na mwasi ngo zelongi mabe nsoto mabe maboko mabe posola ngando makolo misapi kwa ba mibali o shosaka yondo za satonge o shosaka numéro soki 44 mwana mwasi chofa sapat no 44 yone pena vrai satonge faux momi okimisanga pena Manuela kitoko na vandi boy Chantal mo boy soka yaba ndiko lobela akomi no teka bilamba na kati njira yo esengo benga naza na kati direct esengo benga naza na direct osaka na Chantal atindi muta benga garçon abendi beauté benga caméra Chantal garçon abendi beauté na caméra benga Manuela kitoko Chantal okoma no mutote kaka bilamba tellement za faux chéri oyebi ke Manuela so yena makolo na bwakelo ka makola mwasa tonda makolo mona makona ngana na bwaka photo mwasa tonda makola kitoko mwasa tonda nzota kitoko Chantal okoka rando na ngati na ba faso belé yaka na forme na obimisa forme yaka ko to parler na obimisa parler mais l'homme so kokate star azanga car okozwa ka permis te posa il est très bourrique banda le loti yeso akoya donc omoni yo tata na trésor e bembe mama ya tata ya trésor na ba kilo no nyonso bi bembe na bango Sko okoka oya rando te okima Manuela faut ça la rando na basa kitoko tia ko ça rando na mwasa kitoko il est très bourrique zoba kizengi ya mwasi bolole ebe atako koma kombo na ote